Vous êtes nombreux à suivre votre très belle émission Buzz avec DM, avec votre humble serviteur Dan Mosengo, le cardinal de la presse. Dans le souci de vous informer, je reçois encore une fois mon confrère Martin qui est avec nous. Avec lui, nous allons décortiquer l'analyse de la musique congolaise sans pour pas beaucoup tarder. Je dis merci beaucoup à Gloire Di, le king de la réalisation qui est derrière la caméra, par rapport à son savoir-faire et par rapport à sa disponibilité. Je dis merci à vous et salut à vous, chers internautes, chers abonnés de Koba Plus Télévision. Si vous n'êtes pas encore abonné, je vous demande de vous abonner vraiment massivement pour être très bien informé. Je dis déjà bonjour à mon invité qui est bel et bien Martin, qui est, vous savez très bien, un de mes confrères dans cette chaîne Koba Plus Télévision. Bonjour Martin. Oui, bonjour. Comment ça va? Non, ça va très bien par la grâce de Dieu. Le mosala dimanche. Ah, somo. Boulot kaka talaka. Choix te. Souci informé kaka ba internet. En tout cas, bango mpe bazokoka kozanga ngai te, bazomanke ngai ya moko ya 2 3 jours moko boye, donc esali bango mwa ja omona babengi bengi bengi kaka tala kaka. C'est vous allez bien. Wana mosala dimanche. Babokasa ya tata Nzambe, baforce baFabrice Ngoma depuis États-Unis abetaka telefone papapapapa Tshombo. Fabrice Ngoma ngapi na liati. Ya mosala dimanche, c'est vraiment moi système talaka. Biloko bien vraiment. Ma part ça, semaine oyo omoni actualité musique ndenge? Ouais, actualité musicale, nakoloba bakoma olemba. Kolemba nani? Ouais, bakoma olemba toujours beaucoup plus. Actualité ezoya kaka Fally U Arena, mwa actualité ezoya ndeti kaka yango wana, mais namoni balembi mwa moke malgré déjà Dynastique 2, hein? Dynastie 2. Eza déjà sur le marché. Bon, totalelaka ndenge ezopesela. Est ce que yo nde tovandaka mpe awa boye, tosalaka na jeune fille moko boye awa, topesi kombo o x x Mosengo, so moto apesi moto kombo Cindy Olomide wana, ningi eloba nini? Ningi ve quoi? Alobiselo analyse na yo wana, aza kaka travailleuse, collaboratrice, musicienne. Nakomoni Cindy, ekomi Cindy Lekiar te, mais Cindy Olomide. Bien, bien, bien raisonné, bien calculé, donc bien planifié. Elingi eloba nini? Ouais, eza kaka eloko oyo mayele ya ve quadre quoi, bien calculé, bien planifié, donc bien raisonné, donc eza na presque tout nde ebimi ndenge wana. Presque tout, parce que mokonzi mpe seke Fally mpe na quartier ata koma Fally Pupo Olomide. Oh, petit Fally kutu azali ake poto, petit Fally azali sikoyo. Pourquoi pas Quadra babeta oyo aye mpe petit Quadra, grand Quadra, donc ezalaka kaka. Cindy Olomide. Cindy Olomide ko. Bazwa komba moto soza madame. Non, oh, bon, oyo ninga azala nani to azalaka nani? Nga nayebi azalaka chanteuse na. Te, bino nde bocomprendre moni le problème eza ke bainternet nyonso bavanda bababomwa, tocomprendre te nini. Eya na eloko moko, bato ebele partout na monde, il y a des gens aussi bacomprenaka vraiment vraiment affaire ya Mopao na Cindy te. Omoni soki ekomi moment oyo eza ke Mopao atali heure, Cindy atali heure, amoni ke non, heure ya répétition, tokende répétition, balongwe Mont Fleury ti na quoi, na nini, place barépétaka awa, ti na nini na bango na bakota oshe wana, baye osala répétition na bango. Bayebaka ke oyo ayebi ke nake répétition, oyo mpe ayebi ke nake répétition. Na moment wana ekomaka président na musicienne. Na moment wana ekomaka bongo, mais soki bakite place wana, ye na ndako ekomi mpenza ke non, mère oyo père. Yango wana siko nayebi te. Na répétition. Na répétition, Cindy akoma musicien, Cindy le Cœur musicien, voilà. After répétition. Mpe na nini, na répétition, Cindy abengaka ve kaka prise. Après répétition abenge. Après répétition. Abengaka. Mutu nyonso to apasa te, mais mutu nyonso ayebi. Na moment oyo mutu soki azochérir mutu na ye moko boye, ezalaka na bamo oyo ebimaka wana na yo moko kutu oyeba te, mbe yeka koloba. Nayebi te. Bon, tous les deux, hein. Babambali. Mais oui, oh. Mais baza mwasi na mobali, yo ni baza nini? Ah, sikoyo bolingaka il faut Cindy aleka na TV, abanda koloba ke à partir ya lelo bolingaka aloba yango ndenge nini? Mpo esi déjà baloba yango. Quadra ayembela balia, ayembela babaliboso, po ayembela sika yembela mpe kasi kaka. Bongo nalobi, koyembela Alia eza mabe te, bazalaki na Alia, bakabwani. Kasi ayembela ye, ayembela mpe Cindy soki eza ya bongo. Pourquoi pas? Bino boyebaka Kofi ndambu, nayebi te soki bino botalaka Kofi na lisu nini, nayebaka te. Kaka miso. Miso oyo bino botalaka Kofi, botalaka Kofi na miso ya bien te. Papa, omoni, nayebi te, peut-être oyo tooloba tolingi tozwa lokola ndeti bomoto ya Kofi, asepelaka vraiment kolela na bolingo te. Ndenge? Kolela na bolingo. Kasi yango wana déjà eza kolela mobimba. Siko ntango na oloba déjà sala ozonga, ozonga te, nasala sala ozonga, ozonga te. Siko ntango sala ozonga, motu moko aye na papier mouchoir, apangusi awa, sala ozonga, motu moko aye apangusi awa, sikoyo tosala ndeni? Ce qui veut dire mère Ali azongaki te, Cindy apangusi. Mais c'est tout à fait normal, c'est tout à fait normal. Eza na choix te. Na topesa kaka exemple moko, oza na ndako, mwasi na yo en tout moment trop de voyage, atika yo na bonne na ndako. Non. Pardon, problématique. Tozosolola, nazobeta histoire ya nani te, mais eza exemple moko, voilà, naopesa pour ke ocomprendre eloko wana. Atika yo na boni na ndako, yo okendaka na yo, soki oke bavoyage no, osali batemps ebelebele, voilà, aussi longtemps baye oye mpo kotala, osali mwa comparaison elambeli ya mare na elambeli mpe ya bonne, omoni ke non, eza nango ndenge moko. Mpe bonne mpe koleka mpe. Olobi mpena, ah, eza nango ndenge moko, mais okómi otala sikoyo enikeli bilamba ya bonne na oyo ya mare ekomi sikoyo différent. Mare mwa batage. Sikoyo bonne aosala mpena, aozwa temps, il faut pene elamba chemise ya pembe olati oyo, soki ezwaki mwa tache, il faut pene etela, azonika yango déjà. Ntango ozotala, olobi ne nakomeka na basupu nyonso tu namekaka, soki mpe nameki kobala ye mpe ozala nango mabe te. Ntango omeki koapproche ye, asali yo mpe, asali yo makambo oyo mpe peut-être oyo osatandaki te ke koobima epai na ye. Yebisa ngai, abandi sikoyo kokausa yo mai ya misu, soki ofai na salon, ozolela yo moko, peut-être ye akoya: "Ah papa, natiela yo ata mwa jus, mwa nini." Ntango azoyela yo: "Papa, tofanda, tobeta ata mwa lisolo." Après akomi bonne bourgeois. C'est tout à fait, ezalaka, totrouve yango étrange te, peut-être mpo tomona kaka epa Kofi na Cindy. Merci beaucoup, vraiment. Là, je dis merci à Loveline Bakonga, moi, je suis aux États-Unis. Napesi mbote mingi, je dis merci beaucoup à Gloire Moko la Pouga, l'autorité morale, maman de maman. Elle est noire, elle est belle. L'incarnation de la beauté de la femme. Myriam Boyengi, Fassi Yamba, merci à toi. Tete Maboko Banque, merci à toi. Tu continues toujours l'émission, l'émission ya Quadra wana. Vieux Quadra lobi. Pour biso tout ça la bana, ya tout tonga, tout ça la ki songi songi. Ça on peut na ba abonné na biso. Bino pe ensemble avec nous pour commenter par rapport à l'émission. Surtout abonnez-vous massivement sur Koba Plus Télévision. Analysons tout ça là na confrère na ngai te, tout ça là pe na bino ensemble. Vieux Quadra lobi. Album na ye, producteur moko aya azwa yango deuxième volume oyo esali na bafeat ngo ya bagezi mawete, bafeat abi eza wana ezobima te, akoki kotya sa main acoupe, eza na motu moko na nsima nango apesa bambongo ne mpo motu moko abima producteur, akanga album ni wana. Parce que selo baanalyse na yo, bato otonga kata micro, Gloire dit pardon, makatela biso ba micro, katela biso micro, bayoka makambo Martin oloba te. Parce que mpona yo, ndenge omoni analyse wana, d'abord un, est-ce que c'est normal vieux Quadra lobelo ya bon na émission? Deuxièmement, na baanalyse na yo, est-ce que nani yango akosala biloko mwa bongo? En plus ayebi ke eza na moto, aza moto ya métier, totonga bato baoyoka biso te. Nga na koloba ke vieux Quadra alela te. Vieux alela te. Alela te nde? Oui, alela te. Peut-être soki eza eloko oyo alobaki, soki eza makambo eza ya solo oyo ezosalama to esalami, nga na koloba vieux alela te. Asala album na ye. Non, nga na oloba vieux alela te. Abimisi mbongo ebele. C'est tout à fait normal, vieux alela te. Soki esalami, acomprendre ke eza mokili. 12 Awenge. Non seulement 12 Awenge, mais il faut comprendre ke eza mokili. Omoni mokili ndenge tovivaka, omoni force oyo ozalaki nango lobi, je pense pas ozala nango lelo. Omoni, soki lobi na yo to nzela na yo obongisaki yango bien te, peut-être place oke esimbi te, oluki ozonga na nzela wana, esimba mpe kaka lisusu te. Ce qui veut dire? C'est-à-dire que force quoi azali nango lelo, aza mosusu te. Eza non seulement kaka wana, mais eza makambo ya miziki, ya bitumba miziki, batrouve yango normal, tomona yango mpe bitumba miziki. Bien sûr kozala baffle, oui, mais heure moko mpe eyaka bongo. Yokanti même ata bitumba miziki kozala babaffle, bavieux mpe babeta, babeta bato te, bavieux mpe babeta bato, amela mpe bato balar. Vieux Bokul, soki akota, akenda mpe sa mabele ti lelo alelaka likolo ya lar. Banani, bavieux na biso, Koko Rubenga. Rubege, vieux alela na mambo ya lar, ya production. Tout se paye ici bas. Mais tout à fait normal, il faut comprendre. Donc eza eloko oyo omoni na vie epesaka leçon. Nga loba faut epesaka leçon, non seulement kaka esalama epa na bango te, mais epesa mpe leçon na biso bato tomona, et surtout na bato bazwa mwa chance ya komona mwa bavieux ndenge baza koévoluer na mabe na bango na malamu na bango. Ndeti nga, mwa chance ezali ya komona nde bavieux bakenda, ya kotala bavieux balelisa bato trop, hein. Ya solo. Bavieux balelisa bato. Bakoko kobenga nde. Bavieux balelisa bato, eza kaka mopao te. Yango ye mpe bawalelise. Eza kaka mopao te. Mpona neti wana omona nani yango wana nda mabe te, wata otonga vraiment Martin, neti omona eza neti mpona yo omona nani mpe mikolo wana baproblème bana bato mingi te, yo neti. Moi, je sais que alobela nani? Vieux aza songa mbeli. Songa mbeli, babeta likofi te. Voilà, moi je sais vieux aza songa mbeli. Wana sikoyo nano osali. Nayebi te so tolobi tolandela songa mbeli yango, tokoloba nini, ezalaki ya plastique egumbami. Oh. Vieux aza songa mbeli, nandimi te moto akoya obeta songa mbeli likofi facilement. Mais ye mo alobi ke songa mbeli bameli ye album. Te, ah. Bon, nakoloba nini, nakoki koboycotter yango te. Soki vieux aréclame ndenge wana bameli ye album, mais ye pas comprendre kaka oyo ye pasala bato te. Non, nga soki ye moko kutu mutu bameli album to bakangi badisques nyonso tu, banzembo nyonso tu, ayeba moto asali yango te, ebo nga na koki eyeba yango ndenge. Donc ezaka eloko moko ke vieux acomprendre lelo oyo azali na ndenge azalaki lobi. Lobi azali ndenge. Ah, biso nyonso toyebi vieux ndenge azalaki. Azwa ba 4 courant na soirée moko. Oh. Epa vieux, babiloko wana eza biloko pamba. D'ailleurs ezala badisques, ezala banini, eza nango biloko pamba. Bavieux bacomprendre ke obandi kolemba. Non seulement Koffi Olomide. Na banesi. Oh, baza ebele. Toza na nani, le roi de la forêt, toza na JB Mpiana, Félix Wazekwa, Redi Amis. Donc presque baza mingi, baza mingi. Babandi kolemba. Oh, bongo oyo oyebisanga mpenza, Héritier atie disque na marché, Fally atindiki, Ferre atindiki, yo oyebisanga sikoyo Fabregas atindiki, Bina Fila atindiki, Bekami atindiki, donc banani ya mike mike batindi. Yo oyebisanga sikoyo bavieux babeti, ondimi vieux souffle oyo azalaka nango à l'époque eza le même souffle oyo aza nango lelo? Bavieux basili. Oh, nalobi no te ke bavieux basili, mais nalobi ke force oyo bavieux bazalaki na yango liboso à l'époque eza le même force te oyo eza lelo. Oyo eza lelo baza le même. Bon, nayebi te, tozwa kaka exemple: est ce que même ata ngai nde naza boye, tokokima mbangu na Koffi Olomide? Mbangu ya mbangu mpenza boye, tokokima mbangu mpe toke nzela moko, tozongi nzela moko? Pourquoi pas? Non, pourquoi pas? Comment? Non, ngai naza na souffle koleka. C'est que Héritier baza na souffle mpe koleka 4 lelo. Oh. Mais on azoloba ke Héritier baza na souffle, pourquoi? Parce que Héritier akoki kobeta concert de 18 heures jusqu'à 5 heures. Koza abeta libende, azala physique makasi ya. Papa, kobeta, kosala libende. Eza kaka, donc ozosala kaka mpona banini, mais souffle nayebi te soki yo ozwaka michopo na yo ya nini oyo ozosalisa yango physique ya libende. Ezalaka te, ezalaka te. Wana eza déjà toma babi yemba ya lokwa nde na oloba boye, nakobanda oloba banda ndenge na bandi aire oyo ti lobi, mais ekozala différence koyo na v akobanda yango te ndenge na bandi boye ti lobi, akokoka yango esu te. Merci beaucoup, Martin. Bénédicte Kabouikous, je dis salut à toi, salut à Yasmine Kapinga, Matondo Mingi na yo. Je dis aussi merci à Tizabissima Shigima qui est mon pote, le personnel. Merci beaucoup à toi, sans oublier aussi Ismaël Sindani, la France. Ye aza kitoko, aza na mbongo, aza na taille ya bien, alataka bien. Ismaël Sindani, le privé, mon grand frère. Je love. Quand on parle de love, tout le monde a Nzambe, aza incarnation, Nzambe ya mibali siko. Je love, je dis merci. Viens na émission wana kaka. Ah, nalobaka toso nalobaka te. Ve batuni mambo ba local na ba international, bi mtabita ba Bercy. Va bweni mambo ba local wana. Parce que mpona ba local wana, c'est vraiment za local. Te, omoni na makambo etali o baloko o bainternational, non. Yo okoyebisanga mutu musicien lokola Kofi Olomide akozala local? Awa Manix moto alobaki yango, nga te, nga naopozeka baquestion. Le problème eza ke Manix alobaka babiloba aloba mpona 500 $ ya pamba. Ezalaki nango mbongo ebele te, ezalaki seulement 500 $, et en plus na liste ya 20, ya 54 personnes mpe aza na ye te. Ye alobi, alobaka bavérité, abike. Te. Fally aza Kofi en mie. Manix aza na papa émission ndenge basalela débat epai ya sango. Manix atikala eloko Manix aloba oyo efrappa bato to mutu mpena afandi na koma alobi: Manix alobi elo mwa solo." Aloba nelo ya solo te. Nde aza na Manix adéborda na ye kaka mpona kozwa azwa mwa ka moko boye, mwa nini kaka nde bapeya ye mwa 500 na ye. Soki batindaka okanisa Manix balingi bapesa combien mpo na minute oyo, mpo mbongo babakisela esu mbongo? Ah, toza na nini oyo na nini na production ya U Arena. Ah, toluka bato basala promotion te. Omoni sikoyo, mpo bacomprendre ke valeur na bango na makambo basalaka na monde ya musique, baza na bavaleur te, parce que moment oyo bayebaka bavaleur ya bato balukaka kokóma lokola baporte parole ya bamusicien, eza bamoment oyo, parce que Fally déjà préparation concert bientôt eza déjà afa bakende déjà, bakende obeta. Siko bato bakenda baloba biloba alobi pa baleka na émission ya sango awa, tomoni bango. 500 $ wana apesaki? Papa, tokende na badétail te. Te. Yokana biso wana mpenza toleka. Pourquoi? Parce que tokota na badétail te, mais azwa na ye 500 na ye. Eza na bo papa mbongo, ata kutu mbongo, ata kutu mbongo yango kezwa epa nganga. Satana moto apesi 500 wana apesaki. Manix azwaki mbongo na ye par rapport à badire na ye mpona kosala continuité ya baémission. Non, ayebi place azwaki. Boyo oyebi nini? Nga nayebi Manix azwaki 500 $, mais tolobelela yango te parce non, eza totia yango actualité te. Eza déjà mama Manix eseleka. Tozonga nao na makambo na biso vraiment oyo tolobela, mpo Manix, papa, mpo ani kopesa Manix l'impact na mwa ngonga moke bosi longtemps, moto akobenga atikala mpe obenga otali biso ke ezwa ata mwa 100 $. Bapose envie quadre légende wa quadre, bapose question ya makambo Manix alobaki, il faut tolobela yango kaka. Non, quadre soki alobaki, peut-être arépondaka kaka le mosusu mpe le akotaki avant mata na plateau, batalisaki émission wana kaka epa sango, le mosusu atalisaki ye, mpo je pense pas que quadre atikala kotala mpe ti émission wana eleka. Quadre azala na kini te, quadre atikala kozala na kini te. Merci beaucoup vraiment. Petit à petit, nous arrivons vers la fin de cette émission. Je dis Matondo Mingi, à gloire derrière la caméra, mon Amaïl. Il est vraiment très intelligent, disponible pour la chaîne, afin de donner le meilleur. Tant que vous avez commentaire, vous pouvez merci. Pour qualité image, vous avez lola te. Ezara moto roi mwana ndenge tasala yango komoni gloire di. Tata, tokomi pratiquement na suka émission oyo. Album Dynastie ebimi. Je crois que vous avez déjà impression par rapport à la sortie album wana. Oui, album omoni ke album soki ebimi ezalaka jamais consommé na mokolo moko. Certes. Donc eza ke eza bachanson ya sika, eza banzembo ya kala te, eza bachanson ya sika. Faut toluka tozula yango temps ya koyoka yango. Mais déjà ezobeta. Eloko bainternet mo ele na biso banki na osala analyse no bayebi natuna Martin boye, toyebaka plus baalbum ebimaka na générique moko boye, eya to na nzembo mona clip moko boye. Mais tomoni Dynastie ebimi, nzembo Ouragan ebimi, mais clip ezali te. Est ce que ezali mabe te na part ya promotion album oyo? Non, nakoloba ke eza mabe te, parce que Ferre aza na bureau na ye, Ferre aza mpe na manager na ye. Bato nyonso tu ya bureau ya Ferre bayebi ndenge nini oyo bazokumbela makambo, bayebi ndenge nini, mpo je pense pas na ndenge bazokendele, na ndenge ezalelaka bango Fally, Ferre bakolinga te. Ah, mon cher ami, est ce que makambo oyo tozoloba eza makambo ya kala to eza makambo ya kala te? Eza makambo mpe ya sika te, mais eza guerre oyo tokoloba. Bato ngambo ya Vita baza na 10 na bango, na ngambo ya Imana mpe baza na 10 na bango. Na ngambo Fally, na ngambo Ferre. Donc eza bongo, eza ke baolinga te balalisa mopanzi na bango, baoyo mpe koto baolinga te balalisa mopanzi na bango. Formule c'est a Fally carton mabe esa succès, bon, mpe baolinga baza mpe ka bar ya likolo. Mais papa, c'est tout à fait normal. Yo koolinga jamais, jamais ozotanga elongo na baninga, baninga nyonso tu bazwi, bamati classe, yo otikalaka na classe wana. Je pense pas okolinga yango. Même aussi otravaillaki très bien, omoni ke mwa tricage mo esalami pa maître, oluka ye, bosolola te: maître, boye te, osalinga eza nko oréclame. Donc eza mpe le même ndenge bango baosala. Bamoni déjà ke niveau Fally déjà azokendele, biso mpe tokotika ye bongo te. Faut toyako, donc todiembela. Mais naoloba no mambo solo, faut todiembela, tokota biso nyonso, tokebunda sikoyo bien bien. Kote wana nde yango omoni makambo ekende, baza kaka nao boye. Moto amwa liboso ne. Obi. Moto aza mwa liboso eza ne, so baza boye nde olobi, parce moto aza a, moto aza a na. Non, so totali na façon ya album te, mais non, façon ya chanson te, mais na façon moto azocartonne, na motu aza na actualité ou visibilité ya makasi na moment, eza nanu Fally. Merci beaucoup, Martin. Zela oyo oyinisanga na bagaulois nyonso, zela nasilisa po peut-être bagaulois baka mwa nini, mwa trop. Donc na sens wana bozwango, voilà, bozwango na ndenge ya mabe te. Donc na moment oyo emateli ya Ferre eza kaka Dynastique D. Moni kaka ndenge abwaki bongo, ndenge ezokendele, soki emeki kaka kosala crash, ezongisi susu artiste. Mais soki moni kaka ndenge esalaka bo, bakenzela moko. Merci beaucoup vraiment, Martin. Nous sommes pratiquement arrivés à la fin de cette émission. Je dis merci à vous aussi d'avoir suivi cette émission. C'était bel et bien votre humble serviteur Dan Mosengo, le cardinal de la presse. À la présentation de cette émission, l'invité était bel et bien mon confrère Martin. Avec lui, nous avons plutôt essayé de analyser, de décortiquer l'analyse de la musique congolaise. Ensemble avec vous, dans le commentaire, je vous demanderai de dire vos impressions par rapport à cette très belle émission. Surtout de vous abonner massivement si vous n'êtes pas encore abonné dans Koba Plus Télévision. Je dis merci à toi, Martin. Nengoye lisusu na plateau ya Dalmosengo. Et merci aussi na ba abonnés na biso nyonso to ya Koba Plus et surtout bafan mpenza, bafan oyo ya ngai. Napesa ye bino déjà promesse, le semaine déjà tozobanda, bozozwa déjà baémission na ngai moko, mpona stopaki mwa mokie, tozalaki nanu tosala mwa baanalyse, tolobela yango, voilà, tolobelela yango. Yango moni na bai te, tomeka, toessaye mpe nasala mwa baanalyse, tolobelela yango na cadre kaka toolobelela makambo nde yango wana. E merci à Trésor Mutombo depuis France. Rita, yo oyebi ti sikoyo tozozela kaka na Panama, yo oyebi kwa te wana ozanga te, yo oyebi kaka tosolola. Rita. Rita Mutombo. Rita Mutombo, merci à toi déjà. Avant non non non, mais merci. Ok, merci aussi Patience, eh? Patience la Camerounaise ya biso moko depuis États-Unis, yo yebi kaka tozela babi mikolo tshombo ebebi. Patience yango ozomona, tala kaka. Merci aussi à les grands prêtres, grand prêtre, non, moto. Moto aleki Ismaël Sindani. Nalobi no le grand prêtre, papa. Motalaka moto adirigeaka, aodirige sikoyo ngai, aodirige sikoyo banani, les grands oyo baloba mpena les boss américain, Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma. Te, wana mpena naloba yango prêtre numéro 1 ya ngai ye wana. Prêtre numéro 1. Et merci aussi à Pitch Boteko, yo yebika moto aosécurise Njile oyo asimba Njile na maboko lokola nzunga ma famille. Pitch Boteko, contrôle mokonzi ya bamama, mokonzi ya bana, papa ya ba mama, mama ya ba papa. Merci beaucoup Martin Les Bourgeois. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Boss Nzei, Boss Nzei. Nimta chaka nzambe manzaka, couleur na manzaka, Boss Nzei mbongo neti na film. Loveline Bakonga, mwasi kitoko na États-Unis na peso merci beaucoup Tete Ndai Maboko Bank, Serge Eliaki, matondo na mingi na bino, surtout à vous nos chers abonnés de Koba Plus Télévision. Je suis tellement reconnaissant envers vous d'avoir suivi cette émission et je dis merci beaucoup à vous tous. Vos commentaires, nous les attendons. Gloire Dieu derrière la caméra, le king de la réalisation. À une prochaine émission. C'était bel et bien votre humble serviteur, Dan Mosengo, à la présentation de cette émission. À une prochaine émission. Ciao.